mama bio. Sous des planches, lelo na mama bio TV. Mama bio, mama bio. Sous des planches, lelo na mama bio TV. Ala kisi lo lenge ako salela. Ilubu nyo soe. Atali si lo lenge ako lambela. Ilubu nyo soe. Papa pananda ko ba sepeli. Ilia te zongine lengi. Mama mananda ko ba vandeli. Mama bio TV. Tous abonnés. Massivement. Jadi kadi la rose sambenga e mama bio, mama bio, sous des planches, lelo na mama bio TV, mama bio, mama bio, sous des planches, lelo na mama bio TV, ala kisi lo lenge ako salela, ilubu nyonso e, atali si lo lenge ako lambela. Ilubu nyonso eh, papa pananda ko ba sepeli, ilia te zongine lengi, mama mananda ko ba vandeli, mama bio TV. Coucou, salut, salut la famille. Bienvenue dans cette émission de Bisso, la mamite d'or. Et à bon mot, y'a bien un déco, nada qu'a dit joli, qu'a dit chou, autre m'a dit mama bio. Bah bonjour Nabino, place Bozali. Et puis bah bonsoir Nabino, et zo dépend de la RIO, au Colandela, émission Nabisso. Ma maman est. Bah lobi Colamba, mes loulous. Baye kola kakaka. Balobi mama ye kola kolamba. Eko sala o kaka. Wow. Bali kolamba sala ka mwasi. Wow. Ye kola kolamba. Po so kite. Bako ye kole la yo. Ha. E bon tan bako ye kole la yo. Ha. Kole la te. E sote. Merci na bino nyo so. Oyo. Boko so a time na bino. Ya kota langa. So kipe oza mba sika na kati ya Mama Bio TV. Oza welcome, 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 welcome. Ko bosa na te, osa abone. E pi so ki osa abone, akote, okomo na cloche ya notification. O klike na cloche ya notification po erba video na biso. Ya Mama Bio, eba no kota. E kome la kayo, mba la moko. Donc voilà. Merci na bino na so me lulu. O bo kota langa, ba bizu na bino. Na ebi ke erbo mona ka Mama Bio. Bozalaka toujou na esengo. Bozalaka toujou ya kose. Donc ba gro bizu na bino nyo so. Ba bi Mama Bio zala ona toujou. On a encore remercié Babi Bayaye, Bayaye Akati, au bas soutenir la Mama Bio, au bas encore pour aider Mama Bio à avancer. On a moni Gaël, Gaëlito baby, qui est la douce, les qui va taire naïe, bah bisou naïo, princesse Bella Rosie à Rodine, bah bisou, Babi Jani Kadi la Rosa, manager nanga ya moi na mukié, bah bisou naïo, donc voilà. Bah bisous Nabino Nyonso. Donc merci Nabino aux autres botalanga. Coucou la famille, voilà lelo Mama Bio a elibiso madesu ya chocolat. Et si a sale la biso madesu ya pembe na mikila. Kasi lelo Mama Bio a kanisi biso lisusu na madesu ya chocolat. Voilà madesu na biso ya ngoyo o ezokota mungusu. Madesu na biso yangoyo. Bilo tolambe la madesu na biso yangoyo. Toza na poiron. Toa na poivron. Ya rouge na ya vert. Toza na ndembi. Toa na kib magi. Toa na ayi, litungulu. Muscade, céleri. Et puis na tomate ya mbuma. Mabio aibis na biso toujours okeno. Alambe la ka tomate ya linzanzate. Alamba ka na tomate ya mbuma. Otika la branche connecté bolanda ndeni Mama Bio a osa la biso madesu na biso. Donc voilà
Et puis, ce qui est au lambe la café doré, tiens, kati, maman bio, à lambe la ngote, pour akukaka, solo na ngote, asipota kaya ngote. Donc voilà, ba maman e, ba lobi ko lamba, ba e ko la kaka. Donc voilà, c'est pas pour la première fois na lamba ma desu, et si na lamba ma desu, na mikila. Ce qu'on compte na maman bio TV, ou qu'on compte na ma desu, na mikila, maman bio a lamba, mais, ezandenge mokote, ndenge na lamba ma desu, na mikila, ndenge pe na kolonga madesu ya chokola. Wane zaiki ya pembe na mikila. O ezali madesu ya chokola. Nambisa kukauka. Nazo chango mungusu. So kina omekate. Landa video banane bandeliti na suka. Okomuna ndenge ni mama bio. Alambeli biso madesu ya chokola na mungusu. Balobi ba mama kolamba ba ekola kaka. Donc, bo like video, bo bosa na te, ba like na bino ezala nga kaka wow. So ki pe eza pour la première fois, okota na chaîne YouTube na biso, o s'abonner, o fina ple na cloche ya notification. Donc voilà, ba bisou na bino nyoso, bo tika la branche, bo tala ndenge ni mama bio, azo sa la biso, madesu na biso ya chocolat lilo. Bisou! Voilà mes loulous, madesu na nga ya ngoyo. Madesu na ngai na yalisa ki yango na mai. Na yalisa ki yango na mai, so na lina madesu na yalisa yango na mai. Pourquoi na yalisa madesu na yalisa mai? Madesu esimbaka bato nyonso te. Madesu esalaka estomac pasi, estomac moto. Yango ngai na yalisa madesu na yalisa mai. Po soko yalisa yango na mai. Kolamba yango okoyoka estomac pasi te yango nga nalalisa yango na mai esi nalalisaki yango na mai nasokolaki yango pe nasokolaki yango nalalisaki yango na mai awa sikoyo nakotya madesu nga na nzungu mpona tya yango na moto epui mpe soko olalisa yango na mai eumelaka te mpona kolemba antuka vraiman ba mama eumelaka te mpona kolemba soko olalisa ye madesu no na mai eumelaka te donc voilà. Ce qui peut estomac et ça n'a pas passé, faut que l'aise ma dessus na maï. Au lait que auto que ça ma dessus au soba maï, au aussi de sa ma dessus goût. Au aussi de sa goût. Pour ma dessus, peut faut que ça on a des pisses na haut et côte à la carte. Si côte à on y a sopi maï, ma dessus on est dans un goûté. Il y a moins à faut que l'aise on a maï, tant que l'aise on a maï, lobby au auto que ça on est dans un bien. Donc voilà. Donc, on a ce qu'on maï là. Ya moto na tina kacha madesu po eumela te eba ndutuka mbala moko na tche mai nanga na kiko cha madesu nanga la mecho entre temps na nika bepisi nanga na kenipe kuchango na moto. Voilà ba mama na uti kota nzungu nanga la mecho sikoyo na kwema na kusala ndembi nanga bepis nanga na nika yango funa nika ai funa nika ndembi funa nika poiron na nika ngo na matungulu funa kini kuchango na moto awa naona ba onion nanga yango yo nazo kata yango sisi kukata ba onion nga na kuchangu na mixer na mwati na nga esina na che ayo na nga ayo na kati na uzopi ba onion nga na che na kati so ki kusaya la kafe doreye mama chafe doreye na wana madesu. Mais maman bio aluba elle n'y a pas de soucis. A salé la po, naza allergique na sur nango, na wa ko supporte sur nango ti. Donc, isa la pe bien, na mi souniti na ma besu, soko lambe la kango, salé la.
Voilà, après, on a un dindi nanga, nazo kata yango, po nanika yango. En tout cas, bepisi ya madesu, ngai nanika kango, pourtant on a autant, on a nzimbu etoka, na madesu, guwana ekota tina kata madesu. Po madesu za na gu. Donc voilà, on a tchepen dindi nanga. Na kocha mai, awa na kati, po eni kama bien. Donc voilà. Na sisi konika, ai na ngana ndembi, na puwamo, aniki na silisi, sikoyo, nazo kata, selegi na ngai. Siko na ukata seleri. O seleri nanga, na ukata seleri. Na chango place moko na seleri nanga. Donc voilà, si ko lanke kocha bepis nanga na kata nzoum. Toti ka la branche, ton nan leli mama bio, a ocha bepis nena nzoum. Voilà mes loulous, ma desu nanga yango yo, na moto. Ba pima nanga ya vert, na ya rouge, po avant. Na seleri, na enango, na chango na kati ya, ma desu. Na zui ki magi nanga, non c'est la 5 ki magi, non tchamu pe na kati, ma desu nanga etoka kanaba, bepis nango, mba moko na moto po, bepis wana ekota na kati ya ma desu, po ma desu eza la gu, gu ekota ti na kati ya misu ya ma desu. Donc voilà, yangonga na tchaka boy na moto, na ozo ape muskad nanga, na ochango pe muskad. Et puis, na zupe kujerek nanga. Mouyo nanga ya kujerek. Na chango pe. Donc, na chango pe pisi nanga. Mbala moko. Et toka na madesu. Ndira moko. Po guwana ekota na madesu. Donc, voilà mes loulous. A la niki a nanga. Na ndemi. Na poiron. Donc voilà, na niki yango, na kozwa yango pe, na kochangu na kati ya nzungu. Donc, mama bia toki sa madesu na yebo, nyon sofwe toka, mbala moko, bagu, ekota na kati ya madesu. Loko wana chebo ye, biloko na nganyo sobe pisi, na nganyo sobe koti na kati, siko yo, na koyeba na kufinika nzungu nanga. Ti kuna mae kukita, ebongo to zongila, to ya kotala madesu na biso ba mama ye, balobiko lamba. Baye kula kaka. Princesse Bella Rosie ya Rodine. Babi kula baye kula kaka. Gaeli gaeli to baby cake leke bataya na ye. Lelo mama bio alambe libiso. Madesu ya chocolat. Bacha mungusu na kati.
bolanda video ba nebande tina suka bo mona kande ni mama bio anseli biso madeso chocolat ba tia mungusu ba bibo like video bo like bo like ba j'aime na bino e ko sala makaka wow wana to finiki nzungu na biso toko zelatiku na mai ko kita nde toko ya kuzonga totala madeso na biso wana to kutani air moko. Voilà mes loulous, tu es côté à ma dessous na biso car en ligne na bino, tout ce que na biso est toka, ma dessous na biso est toki, si yango yo, donc na kola ki sa biso, ndenge nini, babalusaka ma dessous, ma dessous na ramba ne banda ki kotoka, na tche yango lou touté, voilà, c'est ça, na koti sa yango lou touté, batiaka ma dessous lou touté, babalusa yango kaka boye, zwa serviette na yo, o balusa madesu na yo. Kokoti sa ngon loutu te. O baby sa madesu. Donc voilà. Baba yola ngon bwende mama bio. A balo li libiso. Madesu. Et puis mena. Na kozwa madesu na nga. Na tala soke lembi. Voilà. Madesu na nga yango yo. E lembi. Madesu na nga yango e lembi. Soki totali bien. E panzani te. Et katani katani te, ma desu nana, isa a toujours mobimba. Donc voilà. Ba mama, ba lobi ko lamba, me loulou. Ba ye ko la kaka, mama, ba lousa ma desu nou boye. Ko koti sa ngon loutou te. Et puis voilà, isa toujours mibimba. Si ko na roza ki kalou mou langa, na ocha, na ocha mou la moto. Na ocha kikalumu na la moto, kuna cha mafuta, na sala sauce ya madesu na ngai. Donc voilà, kikalumu na ngai angoyo. Na cha kikalumu na la moto. Et puis, na uza siku mafuta na nga. Na cha mafuta na nga na moto. Na uze la mafuta na nga eka nga. Po na sala sauce ya madesu na nga. Donc voilà. Tozi la siko mafuta na biso ekanga ebongo to sala sauce. Voilà mes loulous, mafuta na ngai koki na yo sala bino toujours mama bio abwaka matungu ne mafuta pona kolongola solo ya zeyi ya mafuta wana na bwaki matungu na nga na kati ya mafuta. Na longwa siko matungulu o na moto. Na bwa kango. Pona cha tomati na ngai. Voilà mes loulous. Ana na mbisi na nga. Kande na baki na o chango mungusu. Tomati na nga ya mbuma. O eza ba onyo na nga. Esi na chaki ba onyo na nga nyoso kuna na mzungu. Na chaki biloko nyoso na nikaki. Donc, on a juste oignon moko, là on a salé là. On a là oignon moko. Donc voilà. Après, on a tomate nanga et mbuma. Nage. Mabio asaye la tomati ya purete otoloba ya linzanza. Na amba akana tomati ya mbuma. Tomati nanga eza ya mbuma. Nasaye linzanza moko. Donc voilà, nantika tomati nanga etoka. Ebela. Sola ngai nyoso esila sima na ochangu na madesu na nga.
Donc tomate na ngaya ona ozela ngo etoka ndambu ekani na mapri na zombisi na nga na kuchanga na kati ya tomate etoka na tomate. Tika na mafuta na nga ekani na ma pona sura ngai e longwa. Voilà mes roux, tomates n'ont rien goyo, et kalingami et belli. Donc quoi tomates n'ont rien belli, si qu'on en voit mis n'anga, n'ontiana kati, n'ontiana mis n'anga kouka ou kamungusu, n'ayez pas qui mis ce non. Madesu n'anga, n'ontiana kamungusu, n'ontiana mungusu n'anga, n'ontiana ngo, n'akati ya tomates n'anga i, ou les tomates n'ontiana mbila madesu. Donc voilà. Na otika sikoyo tomate nanga etoka na mbisi na kati etoka après ce sauce nanga etoki ebeli nde na koyeba na kuchanga na kati ya madesu na biso. Donc voilà. Voilà mes loulous, mbisi na nga yango yo, na tchaki na kata mafuta, na tomate, etoki, ekali ngami, siko na kuzwa mai na nga, ya moto, na kucha. Donc tomate na nga ebeli. Et que la kaka awa, pour un an, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a déjà pété faux sauce, na yo na mbisi etoka ebela soki ebeli na sima na ngonde na kozwa yango na changu na kati ya madesu na ngai madesu na nga ekosala kaka 10 minutes na kitisi yango donc yango na beli saka boye tomate na nga na mbisi ebela ebela bien. Après, on a un peu de temps, on a 10 minutes, on a quitté ici. Donc voilà. Balobi, Magali des anges, on a à Chicago. Colomba baye kola kaka. Ma patience vanga, Colomba baye kola kaka. Donc voilà, tout ce qui a branché, connecté. Bote la tina souka, nereni mama bio, asali biso ma desu na yalelo. Voilà mes loulous, sauce na nga yango na mbisi etoki penza ebeli fo sauce na ya madesu emi bele la deja na mbisi na yo po tango kuchango na madesu ekotoka miti ekotoka ekobumela te na moto okokikisa ngo po soki otsali boete otyango lisusu na moto po na tango ngai madesu na yo ekokoma potopoto. Donc voilà mama bio asalaka madesu na ye ya chocolat boye na mbisi ya kokauka. Awa isi mbisi nanga ebeli mbisi nanga yango na sauce ya madesu nanga ebeli eza lisusu na solo ngai te soupe nanga nyonso ya madesu yango oyo na obakisa lisusu mai te yango nde nakotia na madesu nanga après 10 minutes na oyeba nakokita madesu nanga. Voilà mes loups, si on a une sauce nanga, il y a ma dessou, nambisi. Nache, nzungu nanga, il y a ma dessou, ah, na moto. Na moto, si on a une sauce nanga, il y a ma dessou. Sauce nanga, na tchangu na kata ma dessou. Sauce au ebeli déjà, nambisi nanga. Donc voilà, si on a na kukwima na kucha. Na koyeba na kucha lutu nanga na kati ya madesu. Donc banda na cheki madesu nanga na moto. Eza pour la première fois na cha lutu nanga na kati. Donc banda na banda kolamba na che lutu na kati ya madesu nanga te. Ah siko na che tomate nanga na mbisi. Madesu nanga yi ekoumela lisusu na moto te. Kucha yango pe mai ebele te. Po mai deja esi na chaki na sauce nanga ya mwana kaka ekoki
Donc, on fait ça en 10 minutes. Après, on quitte ça, ma déçu, on a un petit peu de tomate, ya linzanzate, on a un petit peu de yambouma, même ma déçu, on a un peu de tomate, yambouma, on a un peu de tomate, ya linzanzate. Donc, voilà. Mai et koti ebelete na kati ya madesu nanga na finiki yango pendant 10 minutes na zo kita madesu nanga po eza deja ya kubela na tokise kon deja na bepisi nanga nyonso e kota ki deja na kati ya madesu et puis sauce nanga na tokise yango na mbisi voilà voilà après 10 minutes na oyeba na kita madesu nanga merci beaucoup ba mama. Voilà mes loulous, na yeb saki biso après 10 minutes, ba desu nanga ya moto. Ba desu nanga e beli, kotika ngote e vanda panda tambulai. Boyebi ma desu ndenge ezalaka, ekokipe kozika. Donc, ya mwana na yeb saki biso ke, mama bio abeli saka sauce na ye, a kote. Soki sauce nanga e beli, desu ma chao na madesu après 10 minutes na oyeba na kite madesu nanga na kangisi ko richo nanga po madesu nanga ebeli donc voilà merci na bino nyonso oyo bokolanda video nanga bo banda video bandani bandeni tina suka pokomona ndenge nini mama bio alambeli biso madesu na biso ya chocolat na mbisi ya kokauka ba biba mama kolamba ba yekula kaka mama yekula kulamba et saluka wow merci na bino so bolanda la vidéo groupe la justice mobimba ba merci belé na bino nyonso merci na dolaren chimanga mobala soin makasi dolaren chimanga lelo mama bio alambeli biso madesu ya ya chocolat na mungusu donc voilà Junior Amisi, ba merci Nabino, beaucoup dans la vidéo nanga. Voilà mes loulous, ma desu nangai ya chocolat ya ngoyo. Eyebi lisusu na kobela. Bo banda vidéo ba ni bandele bomo andenge ni mama bio, alambeli biso ma desu ya chocolat na mungusu ya kokauka. Babi kola mama mama baye kola kaka donc voilà merci na bino nyonso obokozwa time na bino ya kotala video nanga ba merci belé nzambe ya lola amona bino apambula bino bo bo sanate bo aimé video ba j'aime na bino et salanga ka wow donc voilà merci na bandeko nyonso o bazalaka wana pona ko soutenir mama bio wana moni groupe la justice mobimba ba merci belé les Kadishou de Manchester, Wana Moni, Lady Gaga et Little Baby Cake, Leke Bataya Naye, Princesse Bella Rosie, Arodi, Ndela Mama, Jani Kadi Rose, hein, ba bisou na yo, mon manager, bisou na Beni Kadi Love, bisou na Rit Kadi, Charlene Kadi, Lydia Kadi, Melina Emasa Kadi, ba bisou na Bino Nyonso, bo landa video bane baneti na suka bo komona ndenge nini mama bio alambeli biso madesu ya chocolat na mbisi na biso ya kokauka ba mama ye kolamba ba ye kolaka kaka soko ye kolite a ba koye kolayo donc voilà merci na bandeko nyonso dolare ni chimanga chimanga ba dolare mobala soin makasi balobi junior amisi a trésor kanga kanga ya ba trésor ba merci na bino nyonso po bozalaka na po na ko soutenir mama bio bo like bisou na yo pe mama ki chakadi ba bisou donc voilà ba bisou na ba mama nyonso ya la justice hein bo kamata ba bisou na bino Morissette moi sa taille bisou Allons mon beauté pe cuisine, bisous. Afé baya ma femme en espèce, bisous. Voilà. Bon on a ka vidéo ni bandeli tina suka. Boko mona ndenge nini mama bio. Alambeli biso. Madesu ya chocolat.
ba mama balobi ko lamba melulu ba yekola kaka a soko yekolite ba ko yekole la yo e bongo tango ba ko yekole la yo kole la te. Voilà, merci à tous hein. Merci nabino so bota la mama bio bobo sanate ba j'aime nabino bo aimé ba commentaire et ko sala nga kaka wow. Donc voilà to kutani à la prochaine vidéo, bisous, bye bye. Mama bio TV. Mama bio.